Bonjour, bandeko na ngai ya mboka Kongo Kinshasa. Eza nga ndeko na bino Celestine Mbula Ngwamboyo. Na epote tusolo makambo na biso ya mboka Kongo Kinshasa. Merci na bandi émission na kombo na Yesu. Na koloba lelo boye, na mois oyo ya janvier, eza nde université na ngai ekobanda kopesa ba cours. Na opesa cours, université opesa cours de janvier à février. Oza introduction à l'université nanga na kosala pona bana mboka Kongo Kinshasa bayeba politiko to forme ba commissaire des hommes to forme ba chef de collectivité oyebi ba leader nyonso ba utaka na ba village papa na ngai autaka village noko ya mama na ngai makanda kabobi autaka village mais asala politique oyebi leo na osala lelo ponoko ya mama na ngai makanda kabobi il fallait azala na université na l'époque ya Mobutu mais na Deuxième République ba monaki ki azana mutu ba bomae mais na quatrième génération université ya makanda kabobi ya noko ya mama na ngai makanda kabobi e botami e pananga lisusu na zongisi université na ye yona bomona kala ba Kinshasa kuna boko mona institut makanda kabobi po azalaka professeur moni na zui po étoile bon raté étoile mi retrouver na génération 4e génération na e na botami na boti université na lisusu lelo na koloba boy i dépense eza parti oyo ezalaka monde entier ezalaka membre belé comme susu na permanence nano baibi ba na, nano ba mona permanence te na baibi bango te mais il dépense partout oyebi na 2011 papa Etienne Tshisekedi azalaki candidat na 2011 na Kanambe oyebi ba membre belé ya UDPS ba kima UDPS hein ba koma bato a PPRD ba lobby Celestine Mbula papa Etienne Tshisekedi akoli akoka sisu politique te mais biso to ki makate po naza UDPS na oti ko changer te po na falanga po na papa Tshisekedi akoli te UDPS eza génération de génération si papa Tshisekedi akoli leader msa robima nga na bando croire ndengwana tangwana ndeko o ya Kanambe akoya na mboka oyo akopesa bato ba falanga ba triko ba ndeko na nga ba kimi ko na bazimbongo tubonde ko swana na bango ba ko finga biso bino boko tela na ide pese ko na seko biso tozo sepela ko toyo mais lelo tangwa na président Félix a komi président bango ba zongi na famille po ide pese ezalaka partie du peuple tozo na droite ya ko benga na bato po ide pese de parents ya ba parti nyonso na mboka Kongo Kinshasa ya wana UDPS esalaka sole bienveni na mutu nyonso UDPS ya papa Etienne Tshisekedi to finga ka mutu te uzomona to finga ka mutu te eza UDPS oyebi tango wana babandi papa Etienne Tshisekedi abandi kobunda bato ebele bandi koya o papa Etienne Tshisekedi biso tokosoutenir yo osala rebellion falanga ezali papa Etienne Tshisekedi akoloba ngai bituma na ngai eza nde ya bik nga bik nde etumba na ngai ozomona nakosenga na bakadre na biso UDPS hein? Mais baza na éducation ya université ya papa Etienne Tshisekedi université ya papa Etienne Tshisekedi eza kofinga moto te ya kobenga bato bakombo te ozomona eza université ya kobunda pona mwana nyonso ami retrouvé na kati ya mboka e leader afingaka mutu te leader apesaka mutu bakombo te abenga bato bakombo tel te po leader aza papa ya bana eza lokola na kati ya famille oboti bana a mwana oyo pese kombo lokola mbwa oyo pese kombo nyau okotosala bongo te po baza bana na yo okolinga bango ezala mwana aza kitoko te aza mabe bango nyonso baza bana na yo c'est ça l'éducation
ya papa Etienne Tshisekedi afinga mutu te kombane ezalaki ya kubundana big UDPS azwi pouvoir na munduki te azwi pouvoir na big yango wana UDPS eza parti o eformaka bato eedikaka bato eza parti moko nazala nango fier mpona mibenga UDPS Tshisekedi nayokaka fier mingi ozomona oyebi ngai nasala 25 ans nasala politique te nalongwa na politique nakoki kosalela nzambe après 25 ans nzambe aye alobi Celestino Mbula oyo eza temps miso na yo sikoyo etalisa epai ya mboka Congo Kinshasa nabi merci nzambe oyebi ke avant nazonga na politique nzambe apesaki ngai livre bi il faut koma livre nde nakomi livre politique eza appel ozomona se na kati ya livre wana nakomi université na ngai nyonso nzambe apesi ngai idée bama nyonso révélation mpona Congo nakomi kuna alobi kende na université oyo otangisa bana na mboka Congo Kinshasa ya wana avant mutu akoma gouverneur il faut ayeba musala gouverneur ezalaka nini avant mutu akoma ministre tokotangisa ministre asalaka ndenge nini omoni appel nyonso wana et même chef de quartier chef d'avenir aza leader il faut oyebaka chef de collectivité aza leader bango nyonso wana baza ba leader mpona peuple mpo basalela peuple so na université na ngai tokotangisa makambo nyonso wana omoni na kati ya village wana de place ba leader bautaka il fallait tobongisa nano village natal wana tobongisi village tokomi na collectivité après collectivité tokomi na zone so bana wana ya ba village na ba zone na ba collectivité baza très nécessaire de esika balumo bauta de esika ba papa Etienne Tshisekedi bauta ba docteur Liao tout ça ba leader ebele bauti na ba village na papa na ngai nanoko mama makandaka bobi auta na village ozomona tsende vision oyo ya université na biso toza nango na mboka Congo Kinshasa na koloba boyi oyebi UDPS lelo nazobela mpona UDPS mpo ngai naza UDPS ozomona UDPS ezala ba 4 catégories à d'autres termes eza ba 4 caractère tozalaka na ba guerrier ba wana ce qui marche à kafu pona bitumba pona ko ndo manifester ba wana to benga ba guerrier bazalaka na UDPS ba wana ko meka bango te baza très dangereux pona ko défendre UDPS bazalaka wana tozalaka na ba oyo bazalaka ba bazo défendre ce que UDPS bawana ezala président de PES asali mabe asali bolamu alobi mabe alobi malamu bango bazalaka wana pona ko défendre kaka président nde musala na bango o président alobi boy bango bako défendre ka parole ya président bazalaka tie de PES deuxième caractère na tie de PES ce que troisième caractère ezalaka ba papa sage bazalaka wana na UDPS so bango nde balobaka te bana bosala boye te bana bosala boye te bana bozela nano bana bozala na patience ba papa sage bazala pe na kati ya UDPS wana tokomi sikoyo na tozala siso na ba 4e caractère na UDPS tozala ba professeur so wana nde bapesaka cours bazo forme sko bana baye basko idéologie ya UDPS ba professeur de ba nouveau nga na zo kende yo za professeur po professeur abundaka te po za musala na ete eza musala ba guerrier a défendre mutu te ba o défendre ba baza o ba bana na biso wana ba chole ba yokaso ba pasteur Gili ba wana ezala pona Félix Kaka ba wana so tomboli Félix o tomboli bango ba obengo Rwanda
Congo, parti politique. Ce pas nécessaire. Ce n'est pas nécessaire. Oromona, skoyo, ngai selo investi na ngai na so likamboza na lobaka. Oromona, ofinga ngai teke a, asa idepeste te id na lobina idepeste tu saba quatre caractères. Ya ba guerrier, boba defendaka président, boba konsaka pe, bana o bosala mabe, botika, zana ba professeur. Oromona. So ngai so landi ngai nazana ba oyo o misatu te nazana na oyo karakter ba professeur eza pona ko tangisa pona ko peso bwanya po oye ba ko sala politiko uzomona so ki okomi commissaire de zone ye ba ki ozawana pona peuple ko okomi commissaire de zone lelo o talano zona yo eza kitoko tonga ba terrain ya football créer vraiment misala ya ba jeunesse pesa ba jeunesse pe direction ba trouver ba talent na bango ozomona nde loko yo tozobuna na université na ba collectivité na ba village na ba zone ba sous-région moni tozobunda ba biloko nyonso wana de place ba leader ba utaka de vision université na biso eza wana mingi ozomona de IDPS wana. So IDPS eza université. So otali bien ba professeur ba nyo so ba ko sala politique lelo na kati ya na Democratic Republic of Congo okomona bango nyo so ba uti na IDPS. Ozomona yana lobi IDPS afinga ka mutote. A pesa kande bato éducation pour baye bako sala politique. Baye bako sala politique. IDPS eza université oya politique na mboka Congo Kinshasa. Yangwana nako senga na bande kunanga nyonso avant sala politique. Politique ezalaka ko finga te. Ozomon politique essaie rappeler oya na boule oya na mutu oya na idée pote o contribuer ko ça la politique ya ba 1960 le loté ce que na 1960 Lumumba alobaka boy ce yo pe na 2020 il faut le baka ka référence ka Lumumba na 1960 alobaka boy o Lumumba na 1960 asala boy té toko senga na jeunesse oyo ko kamba lobi Congo baya pe na mwa idée mosusu pona ko contribuer pona jeunesse mosusu pe ekoyaka koloba jeunesse tel basala boy basala boy mais na ko kamwa IDPS za université na ko kamwa ba cadre na biso ya IDPS ba koloba ka makambo o Lumumba na 1960 asala boy e Mobutu na 1900 tel asala boy. Ozomona papa Etienne Tshisekedi ayaki na université na mboka Congo po a corriger apesa avant de corriger Mobutu po a kotisa démocratie na mboka na biso papa Etienne abandolo bate te Lumumba sala boy po te biso pe tozala boy ayaki na idée ya sika alebi Mobutu oyo akosala eza malamu te na ina lata cravate bana na ngai bayimba ta pe cravate bana bazala libre démocratie ekota na mboka ozomona so bino papa Etienne Tshisekedi ayaki na boule ya sika mais bino sikoyo bozuka na 1960 61 Lumumba salaka na Rwanda na 1970 Mobutu apesa bango mais bino jeunesse lelo bozana mutute bokipe ko changer le côté botira ba référence ya kala sero na ba dactyro tata nikolo koma ba laptop nikolo koma ba tablette ba telephone ozo sala makelele te ozo tala telephone ayo ozo sentir kimia moi monde se développer. Mina kokamwa pano nanga ba cadre de PES soki président lobi benye murenge baza ba congolais
aza l'état a bengana ka moto te l'état a protégé ka nde bato président Félix a koma l'état a changé langue tango azalaki na kati ya opposition a kobenga tongo zonsa ba Rwanda na Rwanda mais tango a komi l'état a kojisi koloba bongo te il fallait a changer maloba mais yo cadre i de pèse oza l'état te oza peuple pote présent le baki bani murenge bako kende baza ba congolais yo pe oyeka na ma parole na présent l'état le baki yo pe lobby te présent Félix aza l'état aza sou membre de peste aza l'état aza wana para ko défendre l'état ou mwen azo mwana ndi yon amouke mingi ba congolais fe bazwa éducation na politique. Po il faut qu'on ait pas que l'État a le bagandenge nin. Yo osa politicien okolobandenge nin. Ce qui présent lobi Benyamurenge baza ba congolais. Yo pe yo lobi la ke Benyamurenge baza ba congolais. Mene na université na ngai na pension zéro. Po te cerveau na yo et salité. Ce qui présent lobi bongo so ngai na kozwa parole à président na lambi yango na défendre président pe na lobby peut-être présent na tort peut-être présent ezala ki ngonga o ya koloba te il faut appeler ça temps osomona o réfléchir mutu nano ne sali nano mais yoza directement mala moko oui baza ba congolais ti isa bongo ti tala bosa la politique ya ba Lumumba bosa la politique ya ba papa Etienne Tshisekedi ba docteur Liao ba ngus carli bond osomona mutu e fa sala yo yo za cadre de pesme parole na yo za très légère hein très légère tala botika ko sala politique ya marathon biso ba congolais tolingi marathon botika ko sala politique ya marathon okolemba. Au moment papa Etienne Tshisekedi, 37 ans, il y a une opposition au Bunda. Avant de proposer ba Mindouki, avant de proposer ba Mbongo, avant de rébellion, avant de koya, à l'obité, nga na politique ya marathon te. Nga zo tambola, à l'obité, nga na libanze, oya mounike sukine kate na moutou, nga na drago kende. Azot kende malembe bitoko zuwa pouvoir na stylo kaka na big toko bunda te juste ozwa pouvoir masase kolela te elela kate me bino bolingi ba pou balingi bosala politique a marathon lokola moni ba congolais botika kosala politique a marathon obi politique a marathon ezela kola yo ngio leka moninga na yo moninga no pe aleka yo bosa la politique ya kobeta bal mane aina bala pesi sara pesi femina pesi a pesi mane ozomona bo banda ko partager ba idée bo ke na ba passe po boko tsabi mais bino bolingi pour faire un marathon o FCC angale ka cash lengele ka FCC ba politique moko ya ba distraction o mabunda lobby boy bino nos volani mabunda et ça c'est la distraction na monango politique te na monango distraction c'est là universel na biso et comme on a nyonso wana ezaka distraction mabunda lobby boy et mabunda lobby boy ba timna na distraction botika kolanda ba politique ya marathon bozonga na politique ya kondo papa Etienne Tshisekedi eza politique ya bwanya okosala na mutu bosala politique na nzoto te bozo kima te okolemba okozanga maloba ya koloba na kati ya plateau na komona ba cadre na biso ya de pes ba okoma na plateau ozomona ndenga zolo baraka papa énergie na koloba eza te makamba koloba eza te akomi kosala mécanique moni mécanique te politique ya de pes et sa politique ya mutu ya sagesse so osa cadre de pèse il faut oyo ko la politique
soki bina plateau loba démocratie soki président aza na tort okorje pe oede eza lokola président aza na tort yo manango oui aza na raison même ata président komona ki oza mayele te oyebi eloko bobetaka allemand bobomaka allemand matungulu na congo boyebaka ete po aza mwana afanda ne na poto amonaki o makambo eza normal te so moto azwi libanga abami na hotel ya président na poto bakoarrete bakomeme na kati ya parke akosambisa ye raison nini obambaki mabanga na hotel ya prison akomi expliquer bino na Congo boza na politique ya mbangu ya marathon bolingi marathon mingi oyebi nde nasali 25 ans na mboka mopaya oyebi nasona tali naolanda bainformation ya congo so na tali bandengo na bakongole mutu eza na probleme so natalaka bainformation tala papa aza na mutu aza probleme ya mutu omoni ba 2 république wana ebebisa mitu ya bakongole 4 république nde kodetruire kongole azosenga mwa kimia na servo na ye opesa ye edikation malembe kogangela ye tekendele malembe po te olongola bambindu eza salite olongoli salite na kati ya servo kongole omonisi olingi oconvreke kongole koyala bitumba te po bitumba eza na mutu yaka na kimia lobele malembe po kongole azalaka sage nde université toza nango na mboka congo eza mpona koloba malembe ofe comprendre kongole amiyebaki aza nani po bapolitike oyo ya bamabunda bakosala bamarathon bato ya fcc oyi bavideo nasali ekomi soki 50 video nasali o université na ngai esali 50 video nalobaka na bino na mois de novembre nalobi président Félix Mema FCC na Montana Campenao et na Montana Kamel place Élisée Mema ka ba prophète ya Baal a Mema wana Montana silisa bango ba to FCC bokoki ko négocier na bango te na loba na loba na lobi soki yo au détruire ba to FCC kon avantage a peuple congolais eza mabe te na loba bino bakongole bolingi kobosa na makambo facile oyebi rwanda abenga biso bambendre burundi azobenga yo kongole oza mbendre oyebi politike te pourkui bozala motema moko ya soft wa sappelle soft motema moko ya mawa bible elobi sans sagesse oza zoba bolingi kopardone bato bapardonaka bino te bino olingi bopardone bango bato babomi bino ntongo pokwa bino kaka bobosani baza bandeko na biso otosa non ifale opinir motu po génération mosusu ntango koyebaka ke bapiniraka bapapa na biso po babando kozwa mabele ya bato mosusu ekoma ya bango ifa génération na bango azwa punition po génération mosusu koya bameka lisusu te bino kaka facile bino bakongole nzambe boyebi koprêche nzambe te boyebi susu politike te nao comprendre te na politike boza makasi te na bonzambe boza makasi te bapaster na bino bazo ava prêche ameli whisky molangi ya whisky akomi deva bamama misekomi rouge alobi saint esprit nanokamwa eza nini yango na kosenga na bandengo na bakongole mutu eza na mbindo ifo kosokola botika bamarathon botika pouvoir ya kimarathon botika kokima moniso oza systeme ya marathon okolemba ifo ozala mwa calme amwi concentre oyebi eloko okoloba lobi mabino bolingi mbangu tela okoreverse zala calme avant loba refraîchir nano t
tika mutu na yo conscience na yo eloba na yo makamo na koloba devant bato eza bien makamo na ko sala devant bato eza bien et mon conscience na fo eloba avant loba devant bato mais bino mlinga ni marathon oni ma ozo ki ma ozo kende wapi bo totika pouvoir to totika totika politique ya marathon. Tout ça, la politique, il y a Papa Étienne Tshisekedi. Papa Étienne Tshisekedi, une des visions, il y a parti politique, il y a IDPS. Dans la vision, je vais vous dire, ceux qui ont eu dans le Congo, ils ont prié. Ils ont dit, ah, on a mis, ils ont prié, ils ont combo, ils ont prié. Pour que vous priez, ils ont combo, IDPS. Ils ont répondu. Pour que vous priez, ils ont prié, ils ont IDPS. Na Congo kuna IDPS eza lokola makila maeswa munso nzama ngira aina Congo po a détruire po na FCC mais ça tell IDPS nzamba lui pardon azongi IDPS eza parti ya fier vous allez IDPS vous en a fierité surtout détruire comme IDPS té totika politique ya ba marathon tous en a patience pour faire ma boko na biso. Tu es bien entouré, ça l'endigne, ni ni poté pouvoir au mela. Pour y dépêcher, et aux alana 2029. Sona 2029, voilà, avant tout comme à tout ça l'endigne. Banaba kozela fufu, banaba kozela misala, banaba koluke loko ni bako sala. Soto tika, pour totika marathon. Bah Janet Mabunda wana bato FCC na FCC rabino, eza batuka ya ya Alexa Bango. C'est ça, pour distraction à distraction. Examing. Yo ebi pourquoi nga na mi graduate ki na université na ngai. Pona boya ba université bino mukili oya ba congolais ki ya Bruxelles ki ya wapi. Yo mona wapa mikolo basali mulongo po ba kota na kati ya kingakati. Ba docteur, ba professeur. Natali bango bo na lobby. O université na ngai, eza université ya mutu, ezo tala lobby. Nga moko professeur ngamo eter ngamo ko na mi graduate ngamo na université na ngai pona bona ngi nokota bu université na bambendre wana batanga na carton ba zipi ba muna carton ba bamba ba papier cola wana batira carton insidi menga na boya kango merci na balandi na ngai eska bozali boko fana na mandabu na bino pona kula na mission ya université ya Celestino Mbulango Mboyo na piston merci mingi eska bozali tokuta la prochaine émission nzamba za na bino nzamba pambula mboka la biso Congo eza esengo mingi pote lelo tata biso mokozi Felix akokisi mbula mo na kati ya pouvoir eza pe